Et puis nous demandons aussi à la première dame, comme elle a eu cette amour ya kosala yango, mama Denis, si elle peut faire quelque chose ndenge asunga bacomédien oyo baza na Congo, akope koaider, parce que baza parmi bato oyo baimpacte théâtre congolaise. Donc ezali problème ya mœurs, bomoto. So opesi moninga mokanda, échange nini? Plus de 16 ans bovandi na mobali. Échange nini? Ozomona mpo nazala correct, nazongi congolais. Zonga na congolais. Olongaki paste après. Awa nga nazongi nanu congolais. Lorsque vous arrivez quelque part, l'amour ezalaka pratique. Quand la personne te prive les documents, il a manifesté l'infidélité. Ngai nalobaka eloko, l'infidélité ezaka sexe te. Le non-respect eza infidélité. Répétez ça. Le non-respect eza infidélité. La personne qui ne veut pas te prendre en charge, la personne qui ne veut pas t'aider, papa, oza na mboka mopaya, mokanda nde ekopermettre yo sala, obima, oluka famille. Yo komi mwana mosala, ofandi place moko. À la lumière de la parole de Dieu, eza nanu mabe, mais na bomoto boye, mon frère, quand tu vois un danger, donc s'il vous plaît, bandeko na nga boza na Congo, nasengi bino, bino bandeko na nga Congo, boyebenga. Soki ozobenga ndeko na mwasi ya mobali aokosunga bino te, boétudie, talaka oyo ekomi, fo boétudie yango. Quand tu appelles ton frère, ah, yaya, tina ngai mwa 10, o petit na otindela, o petit na otindela une année, 2 ans, mais kaka obanda koexamine, ta mosusu ndeko na mobali azobika baréalité oyo. Parfois yo ozovivre ku bien na Congo ke ye. Ozobika bien koleka ye. Ozomona, soki osengi, omoni kaka ndeko azotinda te, banda kosala baexamen, okoremarquer ke non, ndeko no mpema aza na problème o quelque part. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Oza besoin otala bafilm ya bien, otala baémission ya bien, Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay. Balobi biso toloba mingi te, mosala nde makambo. Abonnez massivement la chaîne France Kin TV epai Yaniki Wenge be, Yaniki Wenge Beton. Tos'abonner kuna, kuna boyoka masolo tu ya politike, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi mpa bacongolais. Yanike Wenge, yo nde makambo. Kin France Télévision nde makambo. Mosala nde makambo. Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, bonjour et bonsoir. Ça dépend à l'heure à laquelle vous allez nous suivre à travers cette émission. Vous êtes sur Kin France Télévision, meilleur canal de l'actualité, la chaîne qui vous informe à chaque moment, parce que vous informer, c'est notre souci majeur. Mesdames et messieurs, à travers cette émission, vous savez bien, Kin France Télévision, chaîne d'actualité, tolalaka pongi te, soki topesi bino actualité te, kimia evanda mabota mwa bino. Boza tellement ebele botalaka biso, États-Unis, France, Belgique, Allemagne, na bozali na Switzerland. Merci beaucoup na confiance, fidélité oyo bozosala biso. Merci beaucoup na le boss Yani, boss Yani depuis États-Unis. Merci beaucoup na soutien ozosoutenir bajeune talent oyo bazobima sika na musique, ezosala kitoko. Donc ndenge azosoutenir File ya Wete, l'artiste musicien oyo azosala mosala na ye mpe kitoko. Donc boss Yani aza na nsima na biso mpe. Kin France Télévision, on est là toujours pour t'accompagner, mosala na yo ekende vraiment liboso. À travers cette émission, je reçois pour vous le pasteur Timothée. Avec pasteur Timothée, tokobeta lisolo. Lisolo lelo eza baréalité, makambo eza ebele tellement ezotambola, hein. Yango nabengi no pasteur, tomeka mpe kosolola. Tokobeta mpe lisolo ya ndeko na biso artiste papa Janini akufi. Donc tokobeta mpe lisolo yango parce que bato, bandeko baoloba faki mama Denise, pardon, ah, pardon, atya mwa poids mpo azonga na Kinshasa. Mais tomoni jusque là bapasteur bakipe kwaya ti bapasteur bavandi kimia, bazoloba te. Nayebi te so babengaka bango bapagano to mpe banani. On va parler sur ça tout au long de cette émission avec le pasteur Timothée. Pasteur Timothée, bienvenue dans cette émission et bonjour. Bonjour papa Yannick, bonjour ba téléspectateurs nyonso à travers le monde oyo bazali kolanda biso de partout. Nous sommes là pour vous édifier une fois de plus à la lumière de l'évangile, parce que nous sommes là pour défendre la parole de Dieu, aider des familles, aider les églises, aider entre guillemets aussi deux croyants de différentes confessions, afin que ba comprendre la pensée de Dieu eza nini pour la bonne marche et surtout ndenge obengelaki nga mpo na communauté congolaise qui est en train de passer batemps moko tellement compliqué et tellement complexe à travers le monde, particulièrement bandeko na biso ya diaspora, ceux qui sont en train de vivre actuellement. Merci beaucoup, merci beaucoup, mosala Nzambe, ndenge orépondre. Je crois bato baotala na bokebi nyonso. Lelo oyo communauté congolaise tokovivre na condition moko ya malamu te libanda ya mboka na biso. Bato bana fulisi, bato bana badiaspora. Condition ya vie na biso eza normal te, or que tozosambela mingi, tozogumba mabolongo na biso, Nzambe esala, Nzambe esala. C'est comme si Nzambe vraiment azobeta communauté congolais kara. Tovanda na bacommunauté mosusu, omona bavie na bango eza koavance, mikanda na bango ça va. Biso bakongomani, badossier mikanda kaka biso bacongolais, souffrance congolais, nyonso kaka congolais. Pasteur, Nzambe azoloba nini? Particulièrement, je salue encore tous les bien-aimés oyo bazolanda biso partout. Nzambe abosani peuple na ye te, parce que Dieu n'oublie pas ses enfants, mais il fait chaque chose bon à son temps. Donc faut toyeba ke Nzambe asala makambo na temps na ye. Il y a des fois nous efforçons les choses. Quand on force la chose, mais eza nango na kati ya pensée Nzambe te, moto aéchoué. Yango Salomon alobi que ne t'appuie pas sur ton propre intelligence. Quand tu t'appuies sur ton propre intelligence, c'est pourquoi bato baza koéchouer mpe makasi. Et puis le même frère Salomon aye koloba que il n'est pas donné à l'homme de diriger ses pas. Donc Nzambe adirigera pas mutu. Kozala na Congo, Nzambe amemi yo na étranger, amemi yo na Congo, na Afrique du Sud, amemi yo na Europe, amemi yo na États-Unis, c'est Dieu qui a permis kokoma wana. Mais le grand problème ezalaka nini? Ezali que les réalités oyo ozo retrouver na place oyo okomi. Réalité wana, congolais mpenza particulièrement, lokola tobosana yango, tobosana d'abord background na biso, tolobaka place obimeli na place okomi. Obosani nature na yo. Nous, nous sommes des Bantu, toza na mwa lolenge moko tokola na yango. Oyebi ke mwasi azalaka na sa mobali, mwasi azalaka na mwa barythme mpe ya mobali, mobali azwaka mpe mwasi oyo ya mwasi, malgré baréalité ya vie, mais mwasi, mobali azobundana à équilibrer quand même famille. C'est pourquoi même na Genèse chapitre yango 3 verset 15, Nzambe alobi boye: «Je mettrai une inimitié entre toi et la femme», donc entre la postérité de la femme et la postérité du serpent, celui te écrasera la tête et tu le blesseras les talons. Il dit à la femme: «J'augmenterai la souffrance de tes grossesses, tu enfanteras avec douleur et tes désirs tourneront vers ton mari.» Donc Nzambe azo préciser abi que nos désirs à mwasi ekotourner vers mobali na ye et puis l'homme dominera sur toi. Donc Nzambe nde alobaki ke mobali po adomine likolo ya mwasi. Na lelo eza kana te, surtout na diaspora. Lelo basi bakoma odomine mibali. Mwasi omonana te, azolobaki no ngai nde ndako, ngai nde nasimbi. Donc omona mwasi nde azwi autorité ya nyonso tu, mwasi. C'est pourquoi nazongi na likambo ya question tunaki nga, obengeli nga awa sur la mœurs congolaise, la concept congolaise, la manière congolaise azobika à l'étranger. Yango tolobi que non, Bible d'abord elobi si et tous croient à la Bible, croient à la parole de Dieu, il fréquente des églises, il doit aussi respecter la parole de Dieu. Parce que ce que mwasi abosani le pourquoi de sa création, ozomona, c'est que jugement mwasi kozala makasi. Ozomona, parce que mwasi akoma bosana pourquoi il a été créé. Il a été créé pour azala aide semblable, pour apporter soulagement, apporter consolation, apporter aide epai ya mobali. Parce que quand une personne vient à honorer yo, parce que mwasi so aza na mobali te, aza identifié te. Bazali kobenga te ko mobali ya un tel. Non, balobaka la femme d'un tel. C'est que la femme azozwa identité ya mobali na ye. Alors moto wana ahonore, apesi mwa gloire. C'est alors que il faut nécessairement, ata baréalité ya mboka oyo ozali, orespecte, ohonore ye, opesi quand même gloire, parce que misata mwa 1 dollar na ye to 1 rand na ye apesaki yo. Maintenant, le grand problème ezalaka nini? Ezalaka que lorsque mobali aza na étranger, là est premier élément, la réalité du milieu ezali réalité azoyebisa mwasi place aza te. Concept eza mosusu, mais réalité eza eloko mosusu. Okangi bafoto, olakisi ndako, boza na bamaster, bolalaka ata mosusu 4 5 personnes na place moko, mais ntango ozobetela mwasi lisolo na Congo, otalisa mwasi, okolatisa mwasi réalité moko boye oyo ezali, donc comment je peux dire, concept eza likolo, mais réalité eza vélo. Ozomona, ntango mwasi akomi, akuti ozalaka na chambre, mwasi akomi, akuti yo nano oza kutu mosala bien te, mwasi akuti yo oza na mokanda te. C'est en ce moment là mwasi abandi koluka, abanda kobimisa mutu. Mpo abanda kobimisa mutu, première élément eza nini? Atali background na ye, place oyo abimi, famille apasi, baza na eloko te. Ntango akomi na Europe to akomi libanda, famille ekomi otalela ye. Et quand la famille ezotalela mutu wana, sikoyo mutu wana fasala nini? Il faut aluka de voies et moyens mpo te aéquilibre vie na ye, aéquilibre famille oyo place awuteleli. C'est alors que akonéglige ko mobali. Ok, merci beaucoup, pasteur. Sikoyo nake na eka ya ndeko na biso oyo Jani, aza artiste comédien, auti kotika biso mpe ya son âme. Azalaki na Poto na mwasi pendant 15 ans, baboti na mwasi bana misato, mais azwa mokanda te. Mwasi aboya kopesa ye mokanda, ntina basusi wana, bastress wana. C'est un artiste comédien oyo ayebanaki mpe na bastress wana, aye kotika biso, mosala malonga te. Lelo bato. Bato nyonso basilikeli basi ya Poto. Basi ya Poto makambo mabe, basi ya Poto balingi koaider bandeko na biso Bacongolais te, basi ya Poto mama bango de bana, basi ya Poto. Donc makambo ya Nzambe, biso tozwa ntango toza bomwana na Kinshasa, soki obimi kaka libanda, okuti loi moko boye, ochange totalement. Na ka wana okoloba nani? Congolais na Congolaise baza bacaméléon, bakenda kocopier biloko plus que même baautochtone ya place wana. Mais biso na Afrique du Sud, nous vivons cela. Omona mwasi abengani mobali na ndako, mwasi lokola azwaka mwa quelque chose, mobali akomi eloko pamba. Ce sont des réalités que nous vivons à l'étranger. Ozomona, le grand problème eza nini? Les hommes doivent d'abord savoir que Dieu nous a doté une autorité. Mobali asopanaka pampamba te, mobali acédaka te, mobali aza créateur. Mwasi azalaka arecevaka concept ya mobali nde amanifeste yango. Soki mwana alingi abima, mwana auta nde pa mobali. Parce que quand tu arrives dans un milieu, vraiment, paix à son âme, ndeko na biso, parce que il était un artiste au Congo oyo biso toyebaki, totalaki na basopisi na biso ya Congo, na Congo, oui. Mais le grand problème, c'est qu'on ne peut pas juger une personne qui est morte. Parce que la réalité oyo avivaki, biso toyebi te. Biso toyebi te. Po ayebisi biso te. Bato basali nde baconstat. Baza na baspéculation, baconstat. Là, vraiment, je dois être correct. Donc abeteli mutu lisolo te, na mpe na mutu moko te oyo ye abetelaki lisolo. Eza kaka Mais eza na vidéo, mwana mwasi abenganaki, afilmaki ndenge babengani na ndako. Yango nalobi, eza baélément. Il y a deux grandes choses. Moi, je suis un homme de Dieu. La première des choses, lorsque le cœur est parti, quand motema ekendaka, ata mwasi akosala mabe, on supporte. Répétez ça. Ata mwasi akosala mabe, lokola motema esi ekendaki, tu deviens esclave de la chose. Wana eza élément ya liboso. Yango nalobaka eloko moko ke no, Congolais alingaka mabe. Là, vraiment, je suis correct. Alingaka mabe. Congolais alingaka mabe. Soki osali constat ya Bacongolais oyo baza na étranger, 70, donc 70 ya Bacongolais baza na ba AVC. Oh, yes, so, je te dis vrai, sala examen. Ezala awa place toza, même en Europe. Bazosala ba AVC pourquoi? Pourquoi bazosala ba AVC? Pourquoi? Parce que réalité ya vie eza yango te. Charge oyo mwasi aza na posa mobali a refléter, ezokóma te. Ofuta ndako, oluka kolia, oluka classe ya bana, osunga famille na Congo, osunga mpe l'église, biloko nyonso wana, cette charge là ezokóma overdose, ezokóma overload na kati ya mutu ya mutu, parce que mutu moyen asupporte yango eza te. Omoni Bacongolais, biso mingi toza koza craquer na libanda. Na ka wana sikoyo, église mpe ezosunga Congolais te libanda? Oui, église ezosunga Congolais te, parce que nous avons un grand problème na baéglise na biso. L'église nous présente sur plan le spirituel, mais baotenir compte ya vie na biso quotidienne te. Le frère Jean alobi ke na la 1 Jean abi: «Je veux que tu prospères à tous égards comme prospère l'état de ton âme.» C'est soki moto aza spirituellement fort, il faut mpe na bomoto boye azala mpe équilibré. Soki pasteur amoni ke moto azozala équilibré te, aozwa mosala te, aza koavance te, il faut benga mondima tuna: «Qu'est-ce qui ne va pas? Comment les choses évoluent?» Bazwi batanga baprière, azwi mwa to ya bakopesa mwa bacounseling mpo epermettre mutu aéquilibré. Mais soki pasteur azozwaka, azalaka mabonza, azozwaka lisungi, mais aotenir compte te revenir ya mutu eza ndenge nini, comment bazovivre na kati ya couple na bango, c'est vraiment un grand problème. Nazongi maintenant kati ya mœurs congolaise. Ntango maintenant mobali akomi na niveau ke aza na eloko te, akomi comme un papier, eloko ya ntina moko te, mwasi akosaka na ye, parce que mwasi toza libanda, mwasi aka alali na mosala, asali garde toute la nuit, ntango akoya na pokwa, soki osenge nzoto, akoboya aye soki aza fatigué. Là, c'est la première élément. Ozomona, or nzoto équilibraka mpe moral ya mutu, parce que soki mobali aza na bastress, alingi akende kose défouler epai ya mwasi, mwasi akende olala garde, aye azongi, aopia te. Alors en ce moment là, stress ya mobali ekocontinue plus. Ozomona, wana eloko ya liboso. Eloko ya mibale, mwasi nde azomema fufu na mesa, mwasi nde azofuta babills ya ndako, afuti mai, afuti courant, afuti classe ya bana, yo osala eloko te. D'office ozokóma mena mwana bisala ya mwasi. Il faut ozala mwasi moko akoli malamu, awuti na éducation ya bien, mpo ozala ata na likanisi emata ata na motu na yo tobengana mobali. Ozwi ma mobali moko ekende obwakeli biloko libanda. C'est trop ridicule et vous le voyez que dans la communauté congolaise oyo baza na biloko wana. Nous avons des Nigériens, nous avons des Camerounais, mais okoremarquer que okokutana na Nigérien moko te oyo mwasi atie outside. Aza te. Okomona ata Zimbabwéen, ata bato toza na bango na Afrique abenga aza te. Mais okoremarquer biso Bakongolais toza na Bakongolais toza. Ozomona, donc tokopie balolenge. Eza culture ya bango, na biso tokopie. Tokopie yango. Bango basalela yango. Basalela yango te. Ozomona, tokende na baYouTube, tokende na baFacebook, otala combien de blancs oyo babengani basi na bango e mibali na bango, okuta yango te. Mais mpe Bakongolais okuta yango. Ozomona lolendo moko na semence moko mabe toza na yango. Soki ndeko akweyaki na biloko ya modele, eloko ya liboso na biso eza que no bolingo. Quand tu te donnes corps et âme, ezokende. Et puis eza na bamibali mosusu oyo nature kolinga libanda ezalaka te. Ata azosouffrir, aokanga okati na ye. Eloko ya mibale eza ce que nous appelons l'envoûtement. Mwasi akokango na biloko moko boye, asali mwa bikilakila moko boye mpo que mobali akoma zoba, asalelake mosala ye asala. Parce que neti na baquestion nayokaki, bozolobaki yo no abimaka na mibali mosusu, mobali moko aye aza na kati ya chambre. Étant que des Bantous, même les chrétiens, des croyants de la parole de Dieu, étant que des Bantous, ce n'est pas bon. Ozomemela mobali liwa. Babiloko ebomi ye mpe nde yango wana, parti akutaki na mwasi moleki ya so mpe mwasi abotaki na ye, donc mobali abotaki na ye mwana ya suka. Ntango aye amoni bongo nde opikeki eza. Yango tozoloba. Donc ye lokola aza na bomoi te, c'est difficile ya koyeba réalité. Mais nous sommes en train de présenter bafait neti ya kobengana. Bomona na eloko wana, moto aza rejeté. Eloko ya misato ezali problème ya mœurs. Bomoto. Si opesi moninga mokanda, échange nini? Plus de 16 ans bovandi na mobali. Échange nini? Ozomona awa mpena mpo nazala correct, nazongi congolais. Zonga na congolais. Awa nazongi, awa ma nazongi nanu congolais. Lorsque vous arrivez quelque part, l'amour ezalaka pratique. Quand la personne te prive les documents, il a manifesté l'infidélité. Ngai nalobaka eloko, l'infidélité ezaka sexe te. Le non-respect eza infidélité. Répétez ça. Le non-respect eza infidélité. La personne qui ne veut pas te prendre en charge, la personne qui ne va pas t'aider. Papa, oza na mboka mopaya, mokanda nde ekopermettre yo sala, obima, oluka osunga famille. Yo komi mwana mosala, ovandi place moko. À la lumière de la parole de Dieu, eza nanu mabe. Mais na bomoto boye, mon frère, quand tu vois un danger, Jésus qui était 12, Jésus qui était Dieu, ntango bali bakanga ye boye, lokola ntango ekokaki te, étant su, quand il a su cela, il a pris fuite. Ozomona. Na baka wana eza ebele na baEurope, na Europe. Ezali makasi, eza makasi. Yo moto aokanga yo en otage, aosunga yo te. Papa, luka mosala esolo na aza mwasi aza digne te. Éloigne toi. Mokolo kobenganga na. Parce baka wana eza ebele vraiment na Europe. Okoloba nini vraiment? Ya yango tozoloba, baka oyo eza ebele. Même Jésus na Matthieu 12 alobaki que ntango bali bakanga ye, comme ce n'était pas son temps, il a pris fuite. Quand tu es marié à une femme qui domine sur toi, qui te prend comme tout un papier, lokola eloko atina moko te, ozomona ozobénéficie eloko te. L'amour, c'est vice versa. Soki omoni mwasi azolinga kosunga yo te, dégage toi de cette relation. Avant que okufa. Avant okufa, mpo soki okufi, famille nde perdre, bana nde baperdre yo. Mais ya kotikala, akolinga bakopesa mes condoléances, aza na mutune mosusu. Donc je dis cela à na honte ya communauté congolaise, vous qui fait souffrir vos maris, parce qu'il azosala te, parce qu'il n'a pas de position. Toi quand même, tu as un travail, ozwa soki 5000 euros, soki combien d'euros, ozo négliger mobali, ce n'est pas bien. Mobali azali titre ya mariage te. Mobali azali titre ya lokumu moko te que naza marié. Mobali aza une personne à prendre avec beaucoup de soins. Considération. Avec beaucoup de considération. Ozomona, Bacongolais tozokufa na ba AVC à l'étranger, c'est parce que dans nos couples, il n'y a pas l'équilibre. La famille, donc la communauté congolaise, bacouple bango ezali non équilibré. So tokei na bafamille nyonso, okuta kaka que non, baza kaka bata donc baproblemanto, bato baproblème. Oke na gauche, okuti problème, oke na droite, okuti problème, oke kote oyo mwasi atosaka mobali te, oke boye, mobali azali na problème. Continue. C'est pourquoi nous vous demandons que mes bien-aimés frères et sœurs, Il y a plusieurs moyens de toza libanda, toyebi réalité kozanga mokanda koma ezalaka. Soki okomi na place moko, mokanda ya par rapport ya spouses nde tobengaka awawa spouses esimbi te, il y a des voies ya relative. Okoluka relative adéclare yo. Soki kota relative esimbi te. Eza na badocument lokola babengaka permis de travail. Eza na bavoie oyo basalaka. Donc il y a beaucoup de mouvement ya kosala mpo ete epermettre ozwa mokanda. Soki mwasi aboyeli yo mokanda. Kotikala kaka na spouses te ke non, lokola mwasi na nga aza na mokanda, mpona azwaka pa mokanda te. Il y a beaucoup de voies. Sikoyo ndeko akufi, akei, atiki bana na ye. Papa oyo ta mosusu mama kobala, akozwa ta mosusu ya bana wana bien te. Baoyo mpe baza na Congo, famille eza na Congo. Neti nayokaki eloko moko boye, bazoloba, bato bazoloba ke non, soki obengi ata ye, olobi andeko tindelanga ata 1 dollar, azalaka nango te. Azala nango te. Bino mpe bato boza na Congo, pardon, s'il vous plaît, bandeko na nga boza na Congo, nasengi bino bandeko na nga Congo, boyedenga. Soki ozobenga ndeko na mwasi ya mobali, aokosunga bino te. Boétudie, talaka oyo ekomi, fo boétudie yango. Quand tu appelles ton frère, ah, yaya, tina ngai mwa 10 o petit na kotindela, o petit na kotindela une année, 2 ans, mais kaka kobanda koexamine, ta mosusu ndeko na mobali azobika baréalité oyo. Parfois yo ozovivre ku bien na Congo ke ye. Ozobika bien koleka ye. Ozomona, soki osengi, omoni kaka ndeko azotinda te, banda kosala baexamen, okoremarke ke non, ndeko no mpema aza na problème oyo quelque part oyo okoki koapporte aide, okoki mpe kosunga ye. Ok, merci beaucoup, pasteur. Mpesa siko message ya micho ndeko na biso eza likambo ekamoni ndeko na biso de bazoluka moya azonga. Bato namoni famille lobi esengi kutu ya bokonzi ya mboka soki bakoki kozongisa corps na ye na Kinshasa, parce que na Congo, na Poto bayi bakokunde kaka boye lokola moto azali na mokanda te. Lilobo koloba nini taki mosala? Ezala a mpe ezala bongo, quand une personne n'a pas de document, aza illégal, abobombaka bombaka quelque part. Donc ezalaka toujours bongo, mais nous bakundeka bongo na l'état. Ya l'état nde akozwayaka kuna, parce que il n'a pas de, aza na domicile te, aza na mokanda te, aza reconnu te. Toza na Afrique du Sud, baréalité ezalaka bongo. Alors nous demandons à la communauté congolaise oyo bazwa mwa soulagement na basopisi ya ndeko oyo, baémission bandaki kosala, bathéâtre bandaki kosala, il y a des gens oyo bazala consolé, oyo mpe basungama. Ozomona, donc nous vous demandons de faire quelque chose afin que ndeko oyo akundama malamu. Bambongo mosusu tozobwaka yango na balabala oyo ezokosunga na eloko moko te, boyede. Et puis nous demandons aussi à la première dame, comme elle a eu cette amour ya kosala yango, mama Denis, si elle peut faire quelque chose ndenge asunga bacomédien oyo baza na Congo, ako mpe koaider, parce que baza parmi bato oyo baimpacte théâtre congolaise. Donc nde toza na Afrique du Sud, ndenge bato baza na génération bazali baimpacta mpe Congo, si elle peut aider afin que famille ya artiste bamona nzoto ya ndeko na bango, komona ya suka, mpe bakunda ye na bahonneur nyonso ekoki na Congo, ça sera aussi une bonne chose. Et je demande particulièrement na bandeko lokola badichesse oyo baza presque baproche, bandeko lokola oyo nazomona oyo 2 minutes, bandeko nyonso oyo baza na Europe, vous devez aussi faire quelque chose. Bozalaka bato ya kosenga te ke non, gauche, droite. Vous pouvez vous organiser afin que boaider artiste azwa mpe possibilité oyo akundama na Congo. Boza mpe na capacité ya kobeta baporte de part et d'autre afin que eloko wana ezala malamu mingi. Donc nous vous demandons bomeka mpe koapporter aide na famille oyo baza na bamoyen te, afin que nzoto ya ndeko ekóma na Congo et puis balela ye ndenge elongobani. Mais pour des familles congolaises na oyo bofréquentaka baéglise, bozokende baéglise, bozobongwana te, bobundana, boéquilibre bafamille na bino. Botika kobomaka baninga. Makila ya mibali oyo bozoboma eza likolo na bino. Ezala erreur, erreur eza humaine. Luka orienté mobali, mais ke okomisa mobali eloko pamba jusqu'à ce que akufa. Et puis nasengi bino bacouple boza na baproblème na bino, bapasteur oyo bokoka kosunga bacouple te, bozela kaka mabonza, eza malamu te. Bokutana bafamille qui ont des problèmes, boapporter bango aide afin que baévolue bien, bakoimpacte Europe esika bazali, mpe bakoimpacte bafamille na bango tika batiki na Congo. Que le Seigneur vous bénisse. Napesi mbote na bango nyonso banso partout dans le monde. Bosoutenir émission oyo po te tokobaka kopia bino batoli à la lumière de la parole de Dieu et à la lumière. De l'évangile de Christ oyo Nzambe apesi biso. Que le Seigneur vous bénisse. Merci beaucoup, pasteur. Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, merci beaucoup. C'était là le pasteur Timothée ici à la Foule du Sud. On est là toujours pour vous informer. Ndenge nayebisaka bino, bozalaki tellement botalaki émission na biso kimia evanda mabota mwa bino, ezalaki mbala liboso tala émission na biso. Bo aimer, partager, commenter, s'abonner pe osala biso malamu, surtout so partager. En tout cas, message ekende au pasteur PC parce que bakawana bato ebele biso bakongole libanda to kovivre yango makasi mingi. Mesdames et messieurs, nazalaki na esango mpo na bino pasteur Timothée Yannick Wenge. Ngai moto atondalaki bonzambe nde nasepelaka soki boza ebele botalaka biso, soki bosabonner, bopartager, boaimer, eosala biso kitoko. Tika ete kimia eyingela komabota mwa bino. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Oza besoin otala bafilm ya bien, otala baémission ya bien, Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay. Balobi biso toloba mingi te, mosala nde makambo. Abonnez massivement na chaîne France Kin TV epai Yaniki Wenge be Yaniki Wenge Beton. Tosabonner kuna, kuna boyoka masolo tu ya politike, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi mpa bacongolais. Yannick Wenge, yo nde makambo. Kin France Télévision nde makambo. Mosala nde makambo.